Est-ce que oyebi ke jalousie ebelisaka tension? Est-ce que oyebi ke jalousie ebelisaka estomac? Jalousie ebelisaka tension na estomac. Yo so omoni kaka moninga Nzambe abandi kotombola ye, akomi kokende asombi eloko wana mpe kuna motema, estomac, tension emati, okufa otiki ye. Ntango na ye esi ekoki Nzambe okende na ye okanga yango te. Alors jalousie ebelisa tension, ebelisa estomac. Jalousie aza moninga mabe. Oyebi so alinga ya bokoma ba camarade akota motema na obenga na ye. Loba ni jalousie kende mosika mosika na nga. Ya ye eza ya ye. Eh, oyo Nzambe apesi ye apesi ye. Oyo apesi nga apesi nga. Oyo apesi nga te eza ya nga te. Oyo apesi ye eza ya ye eza ya nga te. Soki olingi ozala camarade ya jalousie, okufa na tension. Obomo pamba moto wana atikali na ye.